Bonjour famille, elo na oloba kaka ke bonne année yango oyo. Ba Noël yango ezoya. Biso na poto ba ndeko na ngai, tata mwasi ya Kimbanseke, biso na poto ya confinement confinement, ba couvre pe ba couvre feu. Misala bakangi, bao basalaka suki ne mabi ya Star TV, salon na ye eza kokanga, mwa basala suki eza te mpo ba confinement. Tango tobaka kotinda bino mbongo, okotinda 100 $, 100 $ kaka pamba, surtout noko ya Kimbanseke. Surtout noko oyo ya mbinza, soki otindi ye 100 $, adeklaraka kaka. Sikoyo ekomi tour na biso. Ah, confinement ah ebebisi poto, mbongo eza te, misala eza te. Tour na biso mpe ya kosenga, papa. Bokoti biso ata kode ya 50 $, tata ya 100 $, te na fete mpe natala bana na ngai, nasi na oloba eloko place wana. Toto otinda na bino mbongo, ezala mpe likelemba te. Sikoyo ekomi tour na biso. Est-ce que eza lisumu? Po botindela biso mbongo mwa 50 $ mo euta Kinshasa, eye Londres, eye France, eye Belgique, eza lisumu te, tozosala ba code na bino. Oyo soto alia mbongo na nga, ekomi tour no tindela nga sikoyo code.